Capage TV. Capage TV. Boya mukili landa lola. Oh. Boya mukili landa lola. Oui. Na kobeya mukina landa lola mais nzoto ezanu awa. Miko nanga soki eza mula ipona kufa lelo te sko piaka nyoso na kobombela ngo wapi na nzalo. C'est ça. Donc simbisanga pa ya nani? Eh ba nani? Oko simbanga de juste je me za kilo. Et charge le kike kene. Tala ko pole RDC. 4-0 Maroc. Ba jeune garçon ba betaka ba jeune bango ba mbongo. Mamori ba fanda kinya, Paris foot na winner. Et puis RDC ba to poli ba bendi bango tous les fonds. Chaque moto na teka ki téléphone na betka RDC pamba. Ya 40 000 pesos nga 200 000. To na bana basi. Et ça vendeni yo po. Bonga makele mbako teka mapa. To. Congo faut pas même à Congo pena mobimba na mfutema tellement mulongo appuyer Congo fait tellement mulongo appuyer dans le pays et landana Soudan Congo Lituanie Titi ya Soudan et Ukraine pas délivrer bino mena bokwe comment bien faire quoi ya buru malamu na atendaki faux poteau te faux poteau ya balubi bien faux poteau na nini faux poteau na caractère abato ndanga bien faux poteau caractère bato ça faux il y a faux poteau OK to batanzala bato afili nota ye penda ba longole na pasi no bato ko longole na fike ça pasi c'est ça yo comme ça il fallait pas kakozonga falotika kana zo bomba na mutu ebetanga yo tiko kufa na poto ndeko za lokumu ko mtakufi na ngamanzo bato bandenge na mona bo ngai indaki yao na benga ikapasha na kusi nani aibaki na ba polele na benga kyote papa passe na zawa epela pito pale mbongo uti Afrika ila kepo poto mbongo machina passe zonga ebale zonga na we ebale utaka Lubumbashi kenda ka Oseya zongi seba ebale mai yanfese yo sakana na yebisa yo Appelez-moi. L'homme de Capernaum. Appelez-moi pour la deuxième fois. L'homme de Capernaum. Donc tu as pris sa cosmétique. Sur le robin de pain. Peau. Pas 2 semaines. Donc tu as pris sa cosmétique. Tu as la serre. Ah, des solutions. Appelez-moi. L'homme de Capernaum. Docteur Brice. Martina. Papa de semaine. Il connaît le poisson. Le poisson il connaît. Docteur Brice, Martina, papa de semaines, il connaît le poisson lui connaît. Il connaît le poisson lui connaît. Docteur Brice Martina, qui c'est là, papa, 2 semaines. Ozala na problème, yanduta, tampon, tache noire. Yo moto poswe koma yo lokola ya ngando balia yo bambongo epa ba mama fode te ba papa ba bomba bilongi bota la jeune cosmétologue ye oyo papa 2 semaines na 2 semaines apamba yo moni changement ozana besoin ba benda yo mwa bassin ba sala yo taille acoustique ye wana docteur Brice Martina papa 2 semaines boyika ya loposo ye oyo olingi temetise to yo lingi pono na ya ngolo botala ndenge ya sala kabato papa 2 semaines aza fin azo traité pe lisusu ba maladie mususu akoloba na télévision te toza bongo na commune ya Kitambo na avenue Ntelo numéro 269 juste kaka na maison communale ya Kitambo oza mobimba e bongo na changu ba lobi adresse za se moko ke baba kosa yote toza bongo na Njule Sainte-Thérèse couloir Zénith avenue Kinzau numéro 28 oza mobimba boyika ya loposo ye oyo il connaît loposo lui connaît papa 2 semaines Besoin d'une assistance médicale à Istanbul en Turquie? Pas de souci. Global Tourisme Service and Business est là pour vous accompagner. Avec des conseillers et guides de santé performants, parlons plus de 10 langues. Global Tourisme Service and Business assure votre accueil à partir de l'aéroport, votre réservation à l'hôtel, votre prise en charge médicale et vous oriente vers les meilleurs hôpitaux d'Istanbul. Et pour ceux qui souhaitent se faire soigner en Turquie, l'agence GTSP facilite l'obtention d'un visa médical turc de partout dans le monde. En collaboration avec Balat Esthétique, nous sommes spécialisés en traitement dentaire, greffe des cheveux, opérations esthétiques et chirurgie plastique. Pour plus d'informations, contactez-nous au
plus 90 50 13 65 32 36. Notre devoir est de vous ramener chez vous en bonne santé. Avec GTSB, vos séjours à Istanbul sont assurés. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Hosanna's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au plus 243 99 24 46 090 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. Capage Télévision, merci d'avoir venu sur la zone de Bisso, vous sepeli, vous passe la zone de base. Toujours, toujours sepelara, toujours seka, toujours appelle les sons. Il y a vie pour pasta, c'est à cause seka, toujours à les sons. Et ça, la Bisso vraiment bien. Merci d'avoir venu sur la zone de pasta, merci d'avoir venu sur la zone coma, merci d'avoir venu sur la Bisso vraiment bolingo. Et ça, la Bisso vraiment bien. Pasta, pasta. Bonne santé. Bien, capable. Na moni oka epé souci au lobby kuna na Ukraine bitumba ba oboma mbatu boye. Moni. Ça doit epé souci makasi. Moni. Ogo sepela na ma ninga ninga bazo perdre n'unité. Moni capable. Mboka wana na kindeki po zamboka. Na yamba maki malamu. Na kindeki faux poto. Te faux poto ya balubi bien faux poto na nini? Faux poto na caractère bato. Entendez bien. Faux poto caractère bato ça faux, il y a faux poto. OK. Deuxièmement, modèle ya ko vivre kuna na mbongo et ana sei. Ah. Non, non vérité. Non mais Europe nyos. Mon Europe ya malamu. Mon Europe malamu o te so komi oza pincher ko se retrouver mba et ça ba Angleterre. OK, ba Europe malamu eza France, eza Belgique, eza ba Suisse, ba Allemagne, ba bossa naka eza ba Irlande. Ba Irlande, ba Norvège, ya ba poto moko capaz ya ngamba likolo. Ba poto ya sima wana. So ba komana ba Pologne. Pologne na ngo pe bien mais yo kaka Pologne, ba faux poto, ba faux mbongo. Nandanga bien. Nazolanda. Ba Turquie. Et na ngo tant ba faux poto. Faux poto na faut ba ko décortiquer. Faux poto na ndenge ni. Faux poto na ndenge ya mbongo. OK. Mais pour côté poto, ils ont poto neti poto nyos. Ah, côté esthétique. Poto ndenge batongela ngo ezaka poto. OK. Le poto okomona kuna eza yango wana kaka. Kutu place poto ngana salaki. Eza original po ba noir ba mingite. Ah. Ngana kanisa iso ba noir ba ebele boza communauté ko samala malamu c'est ça. Or tende ko vanda kapasi na poto ya bato mwindu ebele te. Bima unique mindela bakamo ka yo za na problème te. Ki o za na ba noir ebele ba mona bino communauté bazana nto kande bino na bino bozobo mana. Tika boy. Na olo ba na original. Ah. Ndi manga. Na olo baba yebi. Place ba noir ebele ko mekate. Capage. Liwa. Na peso conseil série. OK. Calling place ba tumundo ba za photo na ba américain. So ça ba américain na uzala wana. Bana bango na poso mwindi be mentalité. Ba nigérien. Ba nigérien.
très bien. Baba africain, ivoirien. Toi, on a besoin de noir, mais communauté différente. Togo sola po toi noir, mais togo zapenzana. Cohésion malamu te ponga ta to soiti na sang ngana kozonga RDC ke ni Nigeria. To kabanaka na bolingo ya pays. Akolinga mabe komelanga te po atanga na zina okena mboka na ye te. Ah OK. Ngamba sa pese conseil soka zui. Normalement na famille ye wapi. Akende kana ndeke mutu moka idanga na poto. Alobele ngali kambu a e pese ngabo mengo na kesunga famille nga na Gabon. OK. Mais so kutana ba congolais original ko ngana yo nana wana. Yo quand tu regardes ba congolais nanga to zakamboka moko to pi anga piste to solo la poma kambeke de si manjo ndo ko na faux poule ba to liboso ba panda sango na ko leka RFI na ba RTNC na ba o capacité bango capacité na le belo clair ça vous faites aiko awa kufa eloko te ba yo ndesko ba soka mutu ba soka ndeni pasta ba ko bengo na gentillesse ana lo baba yebi ako tuno na pete njo kanda zo ko détecter so ki kuti yo yebite ko benga bengi yo asache de voice ba sa loko la 8 ba ota la match ba tireli mutu moka sona yo bango ba yo ayoka alo bana yo kanga bi tango yo ko bando solo tu ndenge nda moi bien to ko sa likamune selinga pasi aru ko so bimiso de ko bete lo masolo ya les corbeaux renard si renard be pêcher quoi ça fromage oyo ko sa fromage ndeko nanga solo yeyo to bandi ko bomoni awa kutu na zana boye na ebite ndeko kuna kubwakela ngunda seke ngunda ngana ko bwaka isko bandi ko ye te kutu ko te ngunda fana ngam tu ko sala onyo nyonso davant ndenge zana nga kutu na bimisa mututel omoni mututel bengam na pesa ye awu ko benda mele na yo tant yo ko sonoti esili ale esko tango kata ki ale ke pembe omoni ndebo ye ke nana moni te akomona yo tu soko bengelo baka boye ko saka to pesa mbongo po fungwama batapoto na oloba na o kapage so ndiminga na obisa yo vraie vie ya poto la plupart parce que bato bakota na monde wana na ebaka te mabeo bango bauta nango pasi ya kisasa banyokoma mingi to balingi te poto koma na mutu mususu ube bango baumela bazwa te bazokanga nzela kwa biso tozi te batasima bazwa te na oloba na yo kapage original ndimanga boboto na loba yango bien eza na Afrique Afrique to ana nzala na biso mais to ana bolingo po to kanza place baliaka bien bolingo eza nzoka nde trésor eza makasi nako bomana est-ce que yebi ke makamsu na loba na ebité ba oko ba la peine lo yengete mobile na poto asali mekambuto abengi sio famille ba osepela mwana bisa bali mobile ya poto wanta yo so bonga me ba pesi mbongo bakangi tutu capable koko mosoko maka poto ma au moins mobile boyambani bis au moins na deuxième jour troisième jour non nazoya so baza mutema mabe akosa na ola turabu ya butu ndio nde turabu tutasana mobala mwasi mundela bala kala document oyo yakuta nango na poto po ya kubala yo utapa mundele so yepeta ngazi yepe do mundela pese document balingani yepa lingio na te kongo do mo ya traîner ba fagon nete so comprendre makasi so za mutema munene te tenga na kanche ko balanga na Afrique ndaka nga moko donc ko mi be makambe be e be bitika ngana zananga obote mwana moko mibale alingine kibombanda te alongwe do moni obasi ya baba mabe na bengse penge ko yo batanzala batafili nota ye pende ba longole na pasi no batakolongo na Afrique zaka pasi c'est ça kolongo na pasi do lokolo meminga na poto yo so sala mabe na ndima kapasa to kuti mobile na mibali 10 lokwa memaka na poto kanga munoko boniko eloko wana bosala mabe muto azane ndetala vanda na place à liberté aux à la l'aise mais babe kula pour ngobwakati na Ukraine ngana bwakati soko bwaka ndena bwakati mama na ngana na changer pays donc tama beti na bande awa tena longwana kende pays mususu ya pona mona ki pays toza moni pays wana na tela ki na misubo e ya poto mais na tali ba ko ba revenu OK moni soko ke poto ko kende poto ya ba yo tout vrai de capable na tuniko merci kokende poto ya poto ya kokamwa poto te OK okotikala kuna libela obongo bonga te otiki famille na 30-40 bazo sela njonga ndo tikala soke poto kokamwa obepsi makama kende poto lokola compagnie OK na ke kosala pokwa na kozonga OK merci donc soko umena poto kwa 10 ans OK tout la butu tout la butu tiki famille yo ke koluka
au moins mutu bongo ataka na tante tala ya umi na poto mebi ba balabala mingi te tanyo sona musala do akendela poto ya kosituka poto te akenda poto poko courage azana ngo na poto ngasa na ngo na Afrique so misana Kongo ya malonga ndakenda ta ngasa lango awa lokola moni soko travailler plus ko gagner mukio nyoko mi ebele mais mengo kuna et puis ko longwa ko kende poto nde grâce wana ona lobaka keneti eza ozana vision misusu batekela ngo mapango ebele bateke mapango bakende kapasha akoma kuna awanga na famille awanga na penza awanga batu bakola na ye mama abote akomisi o mama misala molili mama ekoloka oka tango voyager c'est ça bandeko na ngai mususu pe kutu banegijanga na komi poto na makasi nanga moko mayelo bando katsa est-ce que obike ba katsa au prince basukolo bila mayelo koma kinango ya koyeba kisasa yo moko nana pesa ki yo pana bino koma papa na mama o ina bango katango ju chance ko koma na poto c'est ça comme si batu kuno ebi bango te ba piru ya libela nalo ba polele linga ba na sepelaka na ba oyo ana poto umeli matinda ka pana bango 100 francs si voilà muke abwaki e ba leli abwaki ko na bango be ko favoriser pe ba goigoy te yana batu misusu azana kisasa beti ko pasi $1000 mais resenga ka muta pota tindele 50 comme si mbonga poto le ki aye ozo senebe so landeli bonga saka mutema mabe na lo bano polele kapage ngande na zalia pona lo bake salanga aide lo bana communal kamoga suke puis n'importe qui te si surtout ça na yebana batu nyonso na sona bango bien mais côté ko senga rien prier sur mina ko senga ta 3 je te dis manga kapage na lo bano polele 6000 3 nako betelo li solo beta papa est-ce que oyebi ke ba te belé ba ye capable oza mutema kilo pourquoi le bibo pourquoi na ko yebana na yo oza mutu beta ba matolo le nyonso ya makasi mais pourquoi beta matolo te o coopérer na ba to ndiko passer lo musa na yo wa récompenser bo récompenser wa tinu bo sali mais oza le ko ba fille mususu te ba garçon mususu te na bi ya ba kon ba banani na ba to théâtre na ba musicien na ba sala nzambe misusu on a lo ba no polele oko cité a juste si jako yeba na ndene ti mendicité ya comme si ma mandia kapasho kama mutalabi akabeni mutuka pasa ba uzika ruwa nde ngana ba teveni ya lipamboli nzamba sa asali nzoka nde na pembeni mutu molo kwa yeba na tapaki ngana mbote kapasho singata mutana za kaprete parce que à part TV na kobatama ekumlo kwa nyungwa mapa na kimesenga futa ti omundengeza wana tala tala komona mbamba na ngele kina kandale apesho na sengo ta pesho kola mbambele elekisi ma tanga na kozona zole ke batuninga motenga pe na bonga baza tala na kisasa eloko wana kapesho ko sali yango afuter na terre makasi bakomisa ba distributeur mama eloko l'équipe ozo chola kolo mukina miso bato benzamba sali ndoka ndeko esenga mutu sko mutu amona kokumisa kanzambe na musalo salaka sko kama ye mutapesi musema na TV nzambe nanga asali njongo ndo bimima mandia aboniko ama conseil lokote valeur ezati na peso conseil sérieux capable salo yoza oya yo ko rataka te paro zo sala o mato kitebele bana monde tim suba ko jaloux makasi alobi mon frère baza pe babonga na bango ba koleka yo oleka pe bamona ka bazoko ka malamu te oza kola nzubo koti bango na lokolo bakoza ala se chokolongo na biso vérité donc zala ngara ko kamwa aboniko nazomona namona bango bele obunga bango te mukolo babelaka bosunga na beli mbongo la akse ko saki nango ba fete ke iwa ona ba piri moko tami bale misa tuté bozana bango na cohésion ngai indaki yawo na benga kapashe na kusi nani aibaki na ba polele na benga kyote kapashe na zawa epela pito pale mbongo uti Afrika ila kepo poto mbongo machi na pasi zonga ebale zonga na we ebale utaka Lubumbashi kenda ka oseya zongi seba ebale na yamfese yo sakana na yebisa yo o rattraper pasteur tikaka trou kapasi na kesa erreur pari yo na bengi na mutu musasa kana États-Unis na michola na pekisa kiyote à part kaka ndeko na mususu pe waza gentil lokola ba allez là fort Peri Mosengo Peri Mosengo oki bote na Peri Mosengo kapashi yeyo de base ye bende waka ye bende c'est zonga et pas Peri Mosengo c'est zonga c'est zonga
Capache, na lobano. Songa na bi I. Friend manga. OK. Ba Marco Loco. Moni Marco Loco. Allez là au pays à Tembe. Je te dis na ba Marco na lobano ba o na lobano. Ba flatter te. Voilà ba. Ba no ba pilier ke. Po ozala rapela ba frapper hein. On change la combo. Marco Loco nzamba pambola. Papa Emmanuel Miyuna merci. Eric Manzaka. Yanga de. On change la combo parce que au moins il crée des monstres vacances. Tu n'as rien. Bah tu me sous Rwanda yonanga pour te jouer dans l'actualité. Ouais. Elle m'a causé pépé ça t'a que mout. So si basi mo vandi mouton ndo bengo chaque fois ndo sola. Aboko yambo. So bengi akomona ko neti lokola esili. Te na timbela ibango. Na ikana ma pana ke ba so na lokuta so ba oya vrai ba on atangi. OK. O ba sans flatterie. OK. Que mouton na penda lo satike abake. Ni yesangi. Na tu péri mo sanga sanga na futa ticket. Tika boy. Oh. Ba Eric Manzaka. Wana de batu. 500 €. Eric Manzaka, to pesa mbote. 500 €. Tika boy. Oh, yamba moko pété. 500 200. Ma ezongi e ba ezongi. Nazo bisayo. Yo pesi so autant obwaka. Après ça ba Marco Loco, afutelanga parler. Ah, c'est que bien. Non, non, vérité. Katanaka. Non, non, makambo ndimanga. Telaka mutako yebana na miso batama misatu. Oki ni musamo sone to bando pepa na poto. Mama e. Bando ko saka simba wa, metongo baluka masole ke sa. Sango, ba filme. Comme na loba ke ba o nyonso tu ne o nyonso to yebana ki. Seko kimyo ke bwaka ngunda, bwaka na respect kuta na bato ba pesa ma harmonie. Sinon to bima pepele, o meko pa mutabitinda. Le kabwe yaka aw, sala kuna songa boy. Bazokosa ko mono sere soko ba ndiko wo ko wolola tala oyo azaki bien na Kinshasa tala et puis maman Capache na loba no je matin parler bolingo na Congo ezate tala ko pole RDC 4-0 Maroc ba jeune garçon ba tu ba betaka ba jeune bango ba mbongo maman ba fanda kinya Paris foot na winner et puis RDC ba to poli ba bendi bango tous les fonds. Chaque minute, na teka ki téléphone, na bet ka aider sa pamba. Ya 40 000 pesos nga 200 000. To na bana basi. Ça vende ni yo. Po. Bonga makele mbako teka mapa. To. Congo. Faut pas même Congo pena mobimba na mfutema tellement mulongo prier. Congo fait tellement mulongo prier na pays. Elandana, Soudan, Congo, Lituanie, Titi. Ya Soukane Ukraine. Ba délivrer bino bena ko comment bena fait quoi ya buru. Babimi, oh, ben, comment t'as bimi, faut pas bima. Maman. Comment t'allais payer mon bima? Oh, quand on a dit ça, yo. Non, ma pasteur m'a cadre. Makambele kawa. Maman nanga. Tika. Efanu. Autant de matchs à moi. Tu vas bêter dans bon, parce que ça va gagner. Donc, tu es Bakata ka boye, mutani sumbo gote. Bakata, esi na boye, bako baksabi pamba, bakata. Attention papier petite. Omika, bakata. Todo gagner na Maroc. Ouais, Maroc inde sunde, Kole ke fanui. Batu bala ki mbongo te ba piquer kisi baku fi. Batu bala ki mbongo mutazata na susi. Obunga te ba traître, maman. Kongo ya Rebecca. Si. Batu babeta kabale ba supporters bakete. Batu bazanga tina o ba ebana tete na gouvernement de baketonda. Et puis faut tala bino batu l'état. O ça ba na l'état futa makambongo bien. Bino ko so ko sala ki ekiri na bino ya batu l'état to futa ticket no fele. Ticket ça combien ti Maroc. Na place ba supporters ba lingi équipe na bango depuis moi. On va faire na ba sans état moi ko sonne la balle. Beaucoup. RDC sana motema mabe. Ya libanga. Ok ba supporter sera ba sana ke ba joueur ba beta. Bango so ba sa ndeko makambo yaka. Et puis faut tala ale kaka. Tala na ale. Tala stade ninge tonda ki wana. Na kota se. Oui. Tala ba tutu ba filma ki. Ba supporter cité. Ba to mona ke to lia ki sans frère que représenter pour to leli awa. Ba landa ki budget. Pourquoi match ya ba nani bokenda ka boité? Pourquoi ba léopard basi bokenda ka boité? Na basketteur. Maman. Na basket ça passe na Congo te. Basket athlétisme et kufa bata ba qualifier ba kenda te. Ba boxer ne so mo ba champion ba pays mususke na poto. Ba congolais ba koma ba ko bunda ba boxer gagner. Awa. Gaya pamba ko lata bango na fédération ba bunde sakate. Mboko eza mabe. Ba maître ba karatéka ba nani? Capache. Makamna bisa awa.
na ba no polele omoni RDC na lobaki ngoni RDC ça lokola mama omoni yokanga ba supporter nyos basi mibali ndandenga bien tolia mbongo Congo te mais eri Congo est comme en danger biso to ça lokola ba mama oyo ba boti mwana yibukela mama sa motif mwana koma ko sambonga kimanda mais mukolo mama akoka mwana koti hôpital na prison mutombe masana biloko mama atala kama be mwana tatali passe ya douleur à 9 mois yoka ba ko kende ta za mabe ba congolais passe ya misala to nyoka makaba konti balanda mindele te ba mbongo a passe to so bomba to ke so ba Fares na $10 moyen équipe na lela mbongo te loko za mboka na ngana so mbifa Fares na keko kota stade na $10 pesu bachaki mbongo moko ya pasi souci ko tala pays na ndenge ko leka taba ko mona elanga me pona pays na zatane sengo afuti akota beto poli ba miibio nyonso basangana ki balie mbongo kapashi landanga bien o balie mbongo ti lelo ola nanga bien waya ti lelo ata souci ba kena délégation ba memi na basi ami bale misato o ebi pe so beta ma ba fani na kacha ba na Casablanca kaka osa wapi et puis ba continue sur l'état na biso na mai bon stade comme aussi pour ça va se pela Maroc donc bien pour ba te ke kumisa nani kwa taka bale bien quand il faut ko pumbwe na maki musi pela ngakende ko tu za Maroc na kana habiter na das sportif et barater la balle pas ça qui fout là oyi bino bo sakana mboko ya tala ebisiyo bana basali lo ba pour la bien kapashi na ba no vérité moko makasi Congo ba bimisa lo kwa sex tap Congo penda sex tap na lo bana yo mama ko pole Congo fa etikata na RDC moyen omoni mabe ya koluka kosama kamna ndenga mabe ninge sambisi biso libanda makasi yango na zolo ba balo to ebaka na bakakoko bandaya oyo yaka na kupao tande bonekishe bala c'est ça coach wana mama na ngai coach nani papa kokwa ngani moyen munde soka tumbaka bamala na ibite na nini commission ngo nini oni bo so mundela boy ba coach bazali webele ba libenge bazana bango ba santos mutubile mama na ngato pola tana bango ba kolomboka tozo ata ba auto yebia wa bazala kaka to pola na biso mama na yebisi yo en tout cas obike noki ko pola Congo et puis en Afrique ba score etikala kana kala eza sauté 4 na 70 minutes pour la 4 RDC na match barrage mondial équipe le la maman biso to ba Djibouti te to ba Gambie te to ba pays on est comme na bale makasi ba Guinée Bissau comme ba ngolo ku te esime comme na ma place RDC moko na bale ebima depuis to ba bébé RDC ba coupe ya pama RDC ba jouer comme ça ba kitina pays so ba ko comme ngolo ko ba Messi ba jouer RDC maman boniko boko cha Congo obi na mama na mama moko fale mo so de kijogo ngoma pe na franga bia tangane na abo so pa penga Fares to 10% to gagner Congo attendez vraiment pourquoi toi le baboy au 2022 capable na pesa conseil basta ouais au 2022 leso longwane kiri ya bato mitema moto zala les na ndengo za si kopi na yo eza mentalité makanisi boza nango ba jobo za wana nde base ekini okuta na mtimu susu kwa ko kendo kwa isayo ayiko kosa kama ndo pesa tolati niko na mbango yebse ten ngana kenda kana modelo moninga na soke na okendele kama na kwatele na koko na kokoma si ba tu bebite ke moyen le plus rapide oyo ko pesa mtu courage yo moko si okosi te pasta na mona ngo na ibiso polele omoni biso babola pourquoi to umela tambola ka trop na kotambola wana yo soka tana nyoka manjoka nde physique ko kotsa nzote mema na challenge est-ce que ngana ko sima mulanga mai dimanche na sa marche de santé jamais chaque jour na sakana na marche na lo bana yo omoni fi capage na lingaka ka ndingo mema maka ozi te mutako bana epete oyo sekisi oseki oyo sekite base mona loko moni te keba longwa na biyoka pe kotsa ba dégâts makasi yana mutu muso vivre à partir ya challenge aya lobi abalu kaka lobi ebele aza kola traître mena kati abimaka na faute te mende mobebisi baza bele alo bana yo surtout na mboko na bi RDC c'est pas mikonzi et puis na soko tanga bi ba mikolo ba konzi batu batambongo nde ba komotonga ba bola ebele
ava no polele tango on lekana te fa tali bwe sikwani bayaka atunaka lokwa na licho mais obangisa na motema kamoni zala 2022 ngayo yoko mususu il fallait pas kakozonga falotika ana zo bomba na mutu ebetanga yoko tiko kufa na poto ndeko za lokumu ko mtakufi na ngamanzo bato bandenge namona abo yoka il fallait pas il fallait mukanda si eza ndo kufina mukanda so manga balela ngana français tiens tala ouais o sexinga siswe tala comment tu ta famille capache soko biko beta kopa koluka 100 francs na RDC fanda na olo bango kokosa matebo teka lupango kende poto ndeko na lobi awa na lobi na yokelaka bibembe nyonso ekufaka na mai na kokatisa surtout ça faut en avoir ambition et puis makamba ngo apoto za kwa li chance okende eyela yote oui okosite ya pasta bazape kuna babeti ba 15 ans 20 ans kapashi na so bakoma mona poto kwa kisasa eloko basala ke sate me bana mikanda musala et pesa me n'importe qui koza la challenger obimo ke loruka kop tala tokoselaka pays pesa kombe ngi misala te sopani awa omona ke mingi ba ngi misala te misala eza don Congo eza na pasi me bele to bima na tongo sans peso mo et to kopa ngo yango to sani sala ja ta sali 3 jours azoli ate chaque jour ba bima ka mulongo to ke tala e komone na wapi si komanya malokola ba fourmi ba ye ba bidja ko beta kopia ko luka mbongo ko lia na bango na ko memba ba manzi ba panti nga mutunza ba pesi maele lokola pesa na manka na kana maboko na ba misale zangi na vanda agi na ngezo leka konge ko remboursenga c'est ça nalba no polele kapasta faut tola kalkini na ko beta po tu ba yeba para nzambe za mususu yo pe mususu nzamba salanga ma ko contrôler nga nyonso te c'est ça mais na za ya ye c'est ça ba tu ba tala so ba te bino boy aux à l'aise tala yokanga na ko tika o jamais na manka makasi boya mukili landa lola boya mukili landa lola oui na ko boya mukina landa lola mais nzoto zanu awa miko nanga soke za mula ipona kufa lelo te sko pia kanyoso na ko bombela ngo wapi na nzalo c'est ça donc simbisanga pa ya nani oko simbanga de juste projet me ko za kilo et charge le kike kende mboko mwana kutata za somi soko lele ke soko mamba mbata yo longba le limi mama yo somi kutata mbata bongo ba biso ko za somi wa mboka ya tika ngana waya yo moninga kapashi finga ngame na leka objectif na ngomo tema témoin tina waya na biko mama 100 francs soke bimi aux à l'aise na kenda cop bwe na uti musika na zonga makolo me ba singa ya ka lobby traja makolo molai na mona te pom na bike yo nga ku da wote na tamana ko makata ba 21 ena ko makana lia te na la talali lobby mbonge ko bima pe na zongi o ayeba ingata ngolobi moko arata kitona ko mga pembe na pota ko taka tanga uti loin pe no nyenga bi pona to le kyo na bisi makolo ti awa vraiment abika isaka bongo vraiment te utambola ka trop ora suka abika problème te na koti lobi na ona ke kop mbongo bi na so ngabena fa na coin na le examen le na taka bango pe ka wana zamani ka retour en fait oui makasi ata ka ko nden o piringa na bika ndeni penga bier ko ngabita omoni kop na kende lobi seka na mbongo na ngwe bi mililo oyo ngabi ya mwana tena mesa na uyanga tangabi mo pardon ce que ça apprécie au plus mele na mo batu bayo na bika o ça penda pardon mo na yo bika to kuta oh yes aleli penda tangabi kada na lobi anga benda na ngabi la sana mutu te yo ngocha akenda arata omoni batu kisasa balinga ba moni nde baye oui ba courage arrêter ba congolais ba encourage jamais c'est la ko lekela balinga kate bango banike bakuta biloko na mesa pesa ya pepeli omoni makala nde ba pesa kite pepula ka ya pamba na kokokate nyamona na mesa to sikwa mabo sia nalo bana yo ba Congo nalo bana caractère ba Congo Congo la lingi facilité soko kabele akumisi omelisie abele liyo soko biseke no ko penga na salaka ezaka beme na ke musika to de na yo o to so karopte to ke kama koma koti bongo to koso o tenga na ko kate kilo tango yo kilo kabani ya nga ka batu banyo koma lokola ye bolinga kaka bo sepela
C'est là que deux fois les Congolais ont le pays. Pays même un changer gouvernement. Oh, maman, changer 50 gouvernement. Comment nga mwana mobali na weli ko chama si litoi. Na cho na ndaku na zemi na pona ko lesa ko minga ngambo. Na banda ko beta so ba député. Est-ce que zemi na yo na ngeta député na nini? Et ça transfert. Non, c'est ça. Mon père a betre moi si ma sœur politique mais ça lui pas. Oui, bien des maniements ba sali chéri. Ngana ke ka marche lobby. Soko moninga te sali kambute, zaka martir ko Lumumba. Na marché penda bien. Obi photo télé mais la constitution. Et ça na piège moko wana. Ba yebite. Tiens. Mais basa ba ba yuma. Basi ba lingaka mingi mobalo soka coach na suka chema moi français na anglais. Faut comment my god. Chéri ba changer la constitution ngo. Ta bakata zemi. On a défi ma partie indi. Maman etindela nga $3 ngote. Kole sana mobile. Tala. Ngana kole sa mobile to masa kole sa ngaso na rangusa kai. Yana ngabali sa omikete mobile Nicolas Zapia. Asofanga. Capaz na ko so peso conseil. So za na mobile a pesa ko ne fils mo Zapia ka. Simbisa e. Si. Na ba no frère. Mama, na ba no polele. Ke bana libala okaka. Mobile malo bebele action muke. Aka na kuche bele. Mbongo muke malo bebe. Kolambisa ba bana. Boniko ata krikango. Ata séminaire pe maka. Na lo bana yo. Bana ba komboka ya français na anglais. Oye biango. Bi tala trafic d'influence au pays Congo. Ko bongana za calcul na mutu. Calcul. Ngana yo na yeto abatu me calcul mutu mutu za na pesage na mutu musako za na $500. Mbala moko mini makambo so ndele kuma 30,000. Mutu musako za na 10,000 ndi mateka za na $100. Omoneka simple. Makambo paso kanisa yangote. Kabash. Oko bando ya kisaba ngaka so na ka ba bonyo ko mutambongo ye. Yeyo. Soko ino makolo kiti ba mona ka. Piake ro souffrir. Influence ba Congo. Yango moni. To mona lero yo RDC ça le quoi poso Yakoba na mabena malamu melama parce que betara masolo na onyo sauté jamais je te dis devant Dieu na koba se pela ba Congo azana we bela bomba omoni kokola ko na koba se pela ba mo mwana enta kama desu na ma likabu ababoli wapeleka mingi te papa ile ana $10,000 baboli kabu na moto baninga batiki mama botiki makala ongosani yo na babola kama tang mama pasta mo bien ter mo bien menga so na ko ngana ko pimela nganga te anga pimela nganga te ngana ngato sana ngato ke wapi ngamo ko ya moni nganga na charge anga ngapenda Gabash ngana charge anga mende ko te pona batu fona me na melama ngana ko ende place batu bazana sina parlo kimbanga ngam kalete ele mbele ngana sa kiti so tongo muto banda tongo alete donc ande ko tondele kina so kata mafuta mbila na chana mote na mote defende ga obi atende ko tonda basona kate na remarquer na sala une semaine aliaka bien ba ofinganga on dirait jouer mbesi nyama ko fetanga ga na tuna kutu batondre muno ko mususu allo banini kaza finga oteka inga non on connaît si j'ai kota ko sekeza te po kota ya kande za te po tonde kangi partout donc na ka kanda ko sekeye no ka kanda ko sekeye no ka merde mais soko zana nzamba o bunda ata mutatuti yote kota la yapa hotela ngabweni siya mboko yo tala to mona mag samba RDC to bando tonda bilo ebele ici là na ebisi yo makamo ebele za na Congo pona nzala si tu lupanga ba porte ici so kantina ngaya kia fana pompe azongusa ngo sima mwana mami kia sumbi kono batindi jango awa lupanga ko futele za na makambo et puis remarquer ne pas futela oya liaka bien akota ba décision te akota moi so ala mbaka mingi ata bazoko se makambo akamwa akaya kotala abeta kama boko ndiresa matanga kasi mwana nene mtasali botoka makoko mwana kasi mwana basi ba pauvre ba jana noko ata liete mendenga zo lobo ndira tonda abala obunga mwaso balamba kate taka mwaka bile pe kuna boya kote mama boni sala parler sili 2 minutes mona ka pa zungu na mona yoka sko ya finga ki alambi tata a olamba pe sur lisusu
zuwa ozanga yamoni boza na calcul ya kobomba vie makasi botikela pays nyonso te bokokufa naloba polele RDC ate batumbi yango bababoli yanga nini nga te RDC bakundi bateka o tapa nga kozana nga moko naza na de Congo bateka ndambo kote kote nazana ke kote na A na poko na zongi na B na Congo A Congo B po nga etalinga te nyonso Congo mama kapash kokotsa kama kanisa mabe na Congo te okufa comment nga na kozwa souci na personne na lia mbongo nango te c'est ça na mutu nzamba changa awa na zoka Congo kana yawa c'est écoute candele qui na ko ba penke ta to tonga ndako dikola so de mouton ba du panga papa tika na 1960 ba botela na Lumumba kala ali ba camion de gueule baka chemise ko so de mouton et chef de boteli tala mboko pono mona laisser aller trop makasi babalabala pe susu bayibi babalabala l'état atika yango te ebanda kwa boutique babeti bakaze bakangi ekomi ndako chambre salon balabala ezaki boye 10 mètres zongi 7 mètres sabo sakani 5 mètres balabala mona koteki na mbinza bayiba ale ba voiture ka moko retour et cette ba tongi bandako betage na bime baba vraiment et comment bon boni ko tonga lokwa bamboka msuna kendaka papa ya na Afrique ko ebi tala na ba no vérité avec construction beba les autres à Congo so ingano to bongisi te muto bongisa azate to tikela Congo ba quantité batambola partout te makamu si photo bongisa na cité data lupango lokola yakate atikela na lupango support comment fulu boche wana bangungi ko bomande bana bino na bino boza malaria o to futa ndako déjà tata lupango lo alongola nde bilo bosela Congo oyo ko sala gouvernement qui parana penza bien te to fifa tala na lo bano polele soko mi pesi forme te okotikala ka bongo na fi ko tala ka famille yake tala ka objectif alobi robi melanga wa so bandi ko banga championnat pour bi français te na anglais te na ngo tanga te wana yo nga na bi ke mutu nda sala ka mukile telema ba onda ko batutu babonga baleki na kurute batutu babonga batanga te la plupart zaka biso batakwa to bambrouilleur nga na bi ke ko sanga pe invitation ko ti fête na fraude mo le ko le comme ta une invitation o sali pe connaissance ba baba le te emplacement nga na terrain na bimi biter yoni c'est ça comment coach na terrain pour tchaba comment na cha chimiti olole yo we de terrain ko comment na coach tala ngalo bana yo aya mukili pona ko bikana yo ko habité ko ko makambu champion ko landa match cha litoi ayebi ko tambula pona ko cheke batu bambongo ayebi lupanga tatama soka lambi vuvake ndolia na pokwa oyebi mais pona ko lukela ofie simba yo ina prier seigneur aksanga direction yo bolole oyo biyaya tala oyebi bino pena bato pena ko ya batu musu pena ko kanga bango na l'état sans motif ba kende caché kaba kana bana yo ya solo la pasteur azokamwa afungoli biso zata na métier ko petit na London abi ko beta ba bungsa ba poule abi ko beta ba mesa ba tabula ça petit fan ça métier ko ko beta maman ngana ko obi ke mu secrétaire na métier oui mbwa na métier pasteur soki na gangi te fufa malonga na kolela na ndako yo te amona mwiba mona te na sali par na nga na sa kiti ngwi miki yo na loba yini na kolia yo omboka tala nzamba pambo ya mbele yango na ya bisayo okosite boya buselekete pastor kolanda bise antika na sekina ona olo omani makamna olo bawa ebi mapete ya kilo makasi oyebi pour na olo bawa kapashi na beti calcul ko banda tongo tipo kwa eza mama na guerre kolongwa tongo tipo kana folu kolia si ko tonda pepo na galeri ti siko ko tonda mingi ya bien za kana pokwa mais ça banzela monsieur déranger kana tongo siko kapasi soko yebi ozata na 3000 francs ko na journée moi kimia zala piaka ya nzala na ko sanga mbongo osambo kapasi ko bimelo kwa muto komi liboma sa simba kisi ko se ba betisi muto te kaka ye piaka ya mabe ezelo ngana mama na tambola na kutana muto afutela pa na biso 2 mois to sola bien te mona mona ndenga tshela biloko bana sani na bino sa quelqu'un mukomboka na kote kwa imu akati okane titotika mbongo ndako na ekosema etele linangane tendire oili nini yonda na bongisa mosiko pona maki ma fufu na moto oya koli na tumu yere moko o mwana voisin kanga okena romarike no saka tuna kota na fufu depuis bolongwa na sepela te il fallait pas que ça bino garantie
oyo vraiment ala ko bongisa mama na bo bare yokai te basaki nde mabe mwana longweka po papa na ndenga lobaki nga bite yokanga to tikala ki ko swani tena sima olongwe muta malonga ah non salo songa na sepepe na wata nataka bochele me fufu express cortège à présider le kalonga na banika webi ke yo penzate na iba yo wana venir nzalo yo cortège à présider mboka te mama taba chenga me funa como tuna bana en français toi tu dis où tu as grandi hein regarde papa mboka mama mboka oyo te tika kozanga oyo kosila maele mama mususu nakuti mwana 8 ans kotombolela nyonso memanga peme tu no tomona kikisi nataka memanga tala tante yonga na ko ndima penda blocage ezalaka moi pobo ezati fufu na moto yo kapé mama o mwana nga somi mama na boya ko mema somi na rate fufu yonga yoko mama ke kula ke sa yonga e koki kende sima oki kende na tini ko kende someone ke mama nai memanga yonga peka ba pesa pa mama kozanga oyo nayemba na banzembo lokwa korali pama ndikola kolia o ndoka mboko eza mboka mama yamoni ngana lapa ngana paola mbanga obilukela nayemba ifa bilukela mama nayemba na banzembo lokwa korali okosala nini bilukela pasta ona loba bato bakompena bate beta kaliki kapashi na bania ba 65 à 70 ans tant tokobanda kolemba kosimbisa ona nani c'est ça le problème tika ta métier moko na muto ba tupo mama na ba no vérité kala ondi mangate ko banga Congo te to sabiso so bikela mwa nzambe ko banga muto na musika te ko zwa eza catégorie ndengo ko pesa la forme mabena yo ozala kanelo ko malonga te mochola ka mbongo ko pa 5000 fola ko pa 10000 fola babengo awa na ko kende te za fola oza pene lokote o sala nini a jeso mata na lo bana yo moni biso ba piaketo kitaraji kaka ngato tuninga ya 24 ans to tuninga ya u fekate umeli boyo nganga oya kanga moi na bible tunaka ye boni boyo ko oli fese tutani tikashi nanga ngona ko zambo na fungoli yango na kanga ina na kutembeka ina kadena ngo ya nani ngamo na mikangeli ngamo tuma nga feta kanga na la muka jeli mama na kamwaka babola aza piaka asengi bambongo soko tindele mwa $50 otala osuka boy anniversaire afuli gâteau soki nini api bien na Facebook na WhatsApp bao babonga kutu bazwa mbongo bafeta boye te yo sengi mbongo posa anniversaire posa na WhatsApp okozwa mele kan tikela bato babonga bafete naoloba na yo mama $50 yango tendo somba ta biloko defisa mama tata mesa liboso ya ndako naoloba na makama mike bazela bafo minene kejongo naoloba te soko benge noka ofola soko akuti na mutu moko boye alexele mwa 50,000 francs so akosa kondima sa kyoka wana pe mbongo mais mbongo ebandi na 1000 francs c'est ça yo lingi omona nini naoloba no polele soko bato banéglige mama nzambe apambolaka kaka na église te yo kanga naoloba no fois 100 okoki kosambela te otosili wa nature omoni mbongo na 10 commandements lisume eyaka mpo mbimi mpesa botutu oboya kobima bakosi mpe eza bloke ondima oyo azobisaka mpona lisuma nga paster namona mfutema wa mpona bambela ye yo c'est ça boni boyi bango mpe misusu nakamwa kasi bolinga biloko bango balinga bongo kende église balobaka nzambe akosala bakokima église sobika naza mona lokola bafrene bato dadi eza nani dadi yo saka na dadi o mboko na ndenge piaki ekomi babale bino makambo mbiku de na église babimba prophète minene makasi ekomi yaka na $10 totala otosala soki nini o badelivre basikola boye soki amoni eyindi ala koti confusion na ndako o mama akanga yo leki na yo bolingaka masolo bamburi ema mpo kopesa bango raison or vi soki otali neti nga na prie te kokóma lelo eza nzambe biyomo nga nasala ti atikanga ate olobi na nge kosalanga nini kolala na nga nzala eza pays te nga moko na bokolukelanga nga kopi tina kokenda te ya fo bowola so na beti insigne sans faire na poche so nazwi sans faire eske pe kayinga nakoba kota na bar namela moko ozotelaka vile oka moto azoleka na vitese na mutuka
vanda penda cheke mabela ba congolais Sonia kubanga batu surtout kola ka famille général na yana biso tata kunu tu ana député noko nanga solo maninga ki porter la kosilika osapene loko to omoni makamna lo mabino bo chef na bino ngai ya moninga na bimisa ngalo kwa na koi na chadi na bi mutu te mboka mo pa pona kulika ba ke lo soni te na moninga na komisa kisasa oui capable boniko na komisa kisasa France na obunda yo yebi guerre par guerre sans faire bima lipe mona ay za bagarre ko koma lobby makasi mabena bina sobika obike mikolo moyen te comment ndenge komi moyen te a lukite a keite a talite si place obetele lisolo salanda andimi akomo betela ngo batondira mo amonaki Congo pena mboka na biso pena tikate en tout cas kaka en tout cas ndepona olali or ba ngana tozokende kapasi na bi muta sola mukatonga wela kabiso ndira ke na compagnie nzoka kezandu oui ye pete mutakoso lisolo ye to ça na biso to ke na ngona siksa wana kapasi ya kokende zandu asombi babala bilamba oyeba mamana kati babala avanda na sa mesa ona mabonke mingi bala balalaka ache chemise na 3000 jeune wana bima recevoir babalo ndire ya bis auti kitsangu ake tonga aweli bisa tonga tonga komi mama na pesi babalo yete kolombo yete mi kaloko malange moye bime bima te mtaso tek soko za yuma lokwa biso mi maneti be 5000 so je speed ata o yakuza 3500 500 ya ye 3000 ba ta chemise ya mama tout le mbenga likolo ya au moins na poka kontirandi combien de chemise 50 chemise ya yango mbwengi na tanga kozwa omoni mutakoti zandu akene kala meli afuta ndako na mwasi babokilo ba kotala mwana bango babite mobali tozali ye bakotuna jama sala ka wapi tano bamoni ndako équipé bazonde ba meli mobala solo ye yeyo tala mwana mobala ngo ana chando te chando na ba mama ka basomba bara bimare recevoir makasi eloko sa ba congolais ya mibale basombi ballon ya limité basi omona basomba ballon limité so omoni mwasi asombi ballon ya qualité ya bien c'est que abimaki na indien ba obimana bende po basi ba ballon bien kapashi somo tous les bateaux ba kosomba ballon ba limité na infirmerie ba fi wana la plupart soko bala na bomidi bala na hotel nga na transmettre message pour Congo zo beba ba fi wana la plupart ba kona ba indien batandaka liputa na se to filma ki yango oya sala kapaba indien abi ba congolais na biso mawa bazo tambola mingi na ba indien likolo mbongo na moko se marchandise pour indien c'est localité bien neti ba ya valeur ou bien kitela au prix ou bien à remorquer yo allez Zoua le quoi d'étranger et Salema ebele yango balobi en tout cas kapashi wa leader sikaboy na ko sote wa leader je te dis de pas vrai wa leader oui pendo pesa vie fort si na ko sote pasta ngala pesa mama na bagare na pesa na ko sote na tala mo ite en tout cas na émission vérité obi le kelinga maman na okima solo c'est ngakele ba singa pasa original version bazo bimana ba indien ebele ba indien so komunika indien de bazalaka ko déjà ba indien ti ba yaka nde ba utaka mboka no ba yaka ko tala ekaka bo ndire mutu moko abunisa abanda abunisa ba soso na mboka na bango aya kuti kopa ballon bima ko bima complexe ba congolais oyo na euti wapi congolais tatanga so monika mundele azolenga na kopera lo congolais taza mukonzi munene so monika mundele kolenga kolenga ka nini tina pana ninyo na ibite ba congolais ya mibali bazo nyoka mana ba libanais abe so ba ba monika bango kolenga so da ko ndima protéger mundele kutunani indien soki chinois ok somba tomate na zandu na paipai ye na nsima na munduki ondire cortège oka pa apesa $5 et puis bagomona biloko esa malamu obike bosa mabe makasi te sambwa boye te moyen o sexe tap kapashi naloba no vérité okosi te pasta makambeleka na Congo na mawatala okina souci tozongisa valeur ya Congo vraiment nakokima mpe Congo te toza ba congolais tokendela wa mama tozongisa bato baye bakotambola na Congo surtout bafille wana kapasi bapesinga video na tali na kinkele yo moko kolo liputa otandi liputa na se baremorke loka na liputa na yo na peso kenda tapaka jumozo ya client kopeso dimi non bango na ndenge ya bien puis omona bwa tant na mobali c'est ça bazaki somba ballon na teka
Mais ok, ça bêtise à boy. Pourquoi? Hein? Oui, mais monsieur, oui, que tala, moi ni Congo, Zamba Sunga. Moyen. Donc tu l'as le bignos. Maman. Tolobi. Na qui me souhaite mana bamboa. Eh, boy bamboa éviter. Na yo ka ki maman na so. Eh, na banyao. Et puis pourquoi bamboa? Atali pressé. Ba tu ba mo na ko bongo comme musika. Moi la plupart. Eh parce que moi na na banda ko pa $5. Tino somba téléphone mukoni. Tina somba terrain. Terrain et le bio. Terrain na sabu na osande non. Ko mo ko chance. Ogo répéter musana mbana mbala mukolo moko tamba fuko fertile ma ça. Ngaza ko tena babisi. Na ibaka mukolo muso kutela ngambongo. C'est ça. Na ibaka ten eza bu et simba. Le pe yo ebikaka. C'est ça. Si eza le et le bas. Ndeko mani yo kapacha ibana elle moke tamon. Elle moko wa 13 ans. Po simba yoki. Yo za na patience yo. Do bila betap. Nga okutu na bossa na mbula na banda ko kemba na makambongo. Na ngotanga de rando bena te pona mona ngoko neti. Na ibi na mama vertige kisumushu. Na moko yo moni ngana linganga te. Ngana boya ngana zanga ngaka pona zananga. Na inanga moita alexela lere belenga. Vraiment. Basta, zamba pambola yo basalitation ba nani to suka ba tutuna basalia. Pambo ebele. To le labi plus fort. Ba ebele qui. Penda tu répètes, et comment vous avez base à peine donc il y a tu les lèves tout fort, en tout cas Eric Manzaka, Oumela, base, Marco Loco, la blessing, base, Papa Manuel Miyuna, Oayo, Papa Layos, Oumela, base, Peri Mosengo, 4. Vraiment, il y a une capacité de vivre à côté de Bélé. Oumela, Nassimabilili, toujours. Na moni pe doki. Base. Ah, base, on va alimenter 15 doki. Tous ensemble, tu les lèves tout fort, vraiment. Na ba tout bo pesa ki conseil na yebi bino fo soki banani fin ngandi to le la bino makasi en tout cas capable na suki na ngaba na sepeli pasta merci pe na ba onyo so balandi biso en tout cas bolinga biso mingi Dr Mata Mbemba to peso ba mbote Dr Mata Mbemba to peso ba mbote belé magozo kanate to peso ba to nyonso balinga biso mbote bakasi boutique Ritz Beauté, mafuta kitoko, bolingo pakola kitoko, boza kitoko, Ritz Beauté za wana pona bino. Bato nyonso balinga biso, merci Joe Mystique. Pona lelo to suki wana, o alinko pambola pasta, numéro na eza wana bengi esa biso bien. Bye. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, chaussures, perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur +614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Papa, au redezo yango. Est-ce que biloko yango eseyaki? Koko teleza wat. Mbote na biso? Mbote. Mama kapach. Yo posa. Ah na redezo. Na conteneur. Na conteneur bakaro ya chantier. Ba ebisinga série eza makasi hein. Eza pe na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Kobosa na te oredezo eza pe na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka polala na ba condition ya kitoko Luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa bossani loko. Na bossani. Livraison à domicile. Nanda kuna yo. Na ba petit colis. Ba eko tikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki. Soki omoni na famille bozalaka na batama baby loke bunga pamba pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake kotikela yo tina porte ndako. Oredezo soki oyaka te Kongo ngake kufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Ozana
na poto pona kotinda biloko tala ba adresse yango wana na ba numéro de téléphone contacter Oredezo okozwa biloko na yo nengo timbi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany-sur-Orge. Maman Kapage, Oredezo, frappe na le, frappe na retour. Ah oui, lelo na Kinshasa, ezali possible, peu facile ya kozwa bourse d'études, bona kokende kotanga ya ofele partout oyo olingi na monde, grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel numéro 1 na masolo ya voyage awa na RDC. Bakosa yo te moko te na terrain oyo ezali kokumbama epai ya ADG Eric Mwamba Nzambe pe numéro 1 na masolo ya prise en charge awa na RDC. Papa maman ndeko ya Kinshasa pe ya Brazzaville tala ozali na mwana oyo azali diplômé pe olingi akende kotanga na mikili ya poto opportunité yango oyo epesameli bino. Agence de voyage Eric Travel et memeli bino ba bourse d'études ebele pona kokende kotanga lokola na mboka ya Chypre oyo ezali pays d'Europe na $1900 ya pamba oza mobimba na bourse d'études complète oyo ba démarche ezali kaka kosala 5 jours ya pamba pe bazali kopeta yango dada okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na ba université ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa bana Brazzaville tofongoli masolo ya ba bourse d'études. Donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre où eza na $1900 to saili ba dépense nyonso ba démarche nyonso. To saili du début jusqu'à la fin ozwi visa avec la possibilité ya kodefa billet en crédit. Famille d'accueil déjà to banda yango kala. To koti siko na Chypre. Donc famille d'accueil eza mobimba to yambi à partir aéroport to loger yo makambo nyonso. Bino ba étudiant, bino ba nyonso bo silisi bo diplôme d'état année oyo. Et à ne pas oublier, bino ba to boza difficulté à passeport. To ba ki yango déjà depuis 2019. Donc il est possible na ba agence Eric Travel nyonso na ba cyber café Eric ozwa passeport ya nyongo. Au fouti $50 to saili au passeport ou etikali au pesa yango maleme surtout bino pe bato bo reva ko beta développer. Donc boya déjà ko defa passeport pour bo profiter na ba offre oyo. Donc toza wana pona ko servir bino. Okanisi esili tintin ba bourse d'études ezali pe pona ba mboka ya Canada, États-Unis d'Amérique, na France, na Tunisie, pe na ba mboka misusu oza mobimba na prima ngondo. Oyo pe soki ozali na billet agence de voyage Eric Travel ekopesa yo billet ya nyongo, logement, encadrement pe orientation pona bino ba étudiant soki okomi na destination pe entrée express au Canada na $5 ya pamba oza mobimba ba résultat sur place. Adresse Okokuta biso na Liberté 11e rue industrielle, les KINPP. Na commune ya Masina, quartier sans fil, en face ya robot roulage, oyo eswami na Kimbuta. Na Matonge, na commune ya Kalamu, tozali no loin ya maison communale ya Kalamu, pe na rond-point Kintambo magasin, okokuta biso entre Facebook na WhatsApp, oza mobimba. Na agence de voyage Eric Travel, voyager na facilité, polobi na yo eleka lelo. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rude Beauté a eu les sous-soucis qui capache à autre sokola apakola kaba gamme de beauté et Rude Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu yango gamme oyo
ata bébé en pakolango olingi te na yo ekita te emata te ozaloka mwindu kitoko o éclaircir poto na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango nde mikolo nazopakola oyo eza na base ya papaye savon na biso eza na base ya papaye mafuta na biso mpe kitoko oyo balingaka monoko na bango koma na kwa mwa rose bokomi kosisa te bisoda mpona kobebisa monoko te rite ya beauté ayebi biso oyo acné sérum oyo eza mpona bato bazala mo elongi ekotakota babuto ezosakano makasi ozala na poto ozala na afrique buto elingi yo elongi mafuta oyo solution rite beauté atieli biso yango so omonaki batashe moko esali ngai ya mwindu rite atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala yo allergique te donc nyonso eza naturel omonisa rite beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batango na kati ya mafuta sozo pakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bébé aopakola nazo recommande bino bagamme ya rite beauté bozala vraiment déçu te o voyager te place à moi te place à malili en tout cas bagamme ya rite beauté etika okaka date donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na rite ndeti na bomona poso na ebebaka te bosepela na poso na mikolo na tingani kaka na rite beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rite Beauté. Capage TV. Capage TV. Capage TV. Capage TV.